Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Très heureuse de vous retrouver encore une fois de plus sur notre chaîne. On dirait que Congo Winner. Abonnez-vous massivement, likez, partagez. Kande bosalaka, isalaka la votre. Kitoko Makasi. Là, je dis un grand merci à la patronne, la boss de la chaîne. Pourquoi pas toi, Maître Hervé Kadieb, Esprit Libre, Ototombe, l'avocat de Barabas, et Alobaka, Aurélie Vango, Lobi Nabiso et Kole Kalelo. Aujourd'hui, je ne suis pas seul sur ces plateaux, je suis avec Adida Lumumba, l'homme à la taille S. Et avec lui, on parlera de l'actualité. Tobeta makambo, il y a un concert à Ferre Gola Tata Raphaël le samedi dernier. Pourquoi Tobeta solo? Il y a Sangwali, ouais, maman, et côté Libiso, la presse en ligne, en tout cas, mes condoléances à nous partout dans le monde. Toutes les chroniqueurs, toutes les chroniqueuses, tous en matanga, tout le monde, ça manque, ya biso, au nom de Flore Makinisi, en tout cas, paix à ton âme, ma consoeur, on est là, tous les là, tous ça, tous les là, car on est vraiment ezalaka. Pour ne pas monopoliser ma parole, mon réalisateur intelligent, Fongo est déjà plateau, n'a côté ça, mon invité d'aujourd'hui, Adida Lumumba, l'homme à la taille S. Bonjour. Bonjour Aurélie Vango, balobi, moi ça pour un dictionnaire, Maël et l'équipe, merci, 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 toujours le Congo, Winner, télévision, balobi, sur la Pembe avec Aurélie Vango. Donc, ceux qui n'ont pas peut-être c'est qui n'a pas eu le soum, pourquoi pas, balobi, moi Sarah Kabonzela, Cléopâtre, balobi, moi c'est le Kingolo na mundo. Moi, ça, le Kingolo na musielu, toujours. Babi fidélité wapi. Pourquoi pas balobi Ninel Okemba depuis Brazzaville. Je te salue, abonné à nyonso. Donc, il y a vrai yanga, il y a faux yanga. Bambote na bino. Merci. Bambote na bino, profite pe na pesa toute l'association Aimons-nous Vivants, Bambote Ebele. Sans Pourquoi pas oublier entre nous? Corneille Kassongo, hein, mon louba de luxe, balobi, Otali Mobile, Okumesi Nzambe. Toute l'association entre nous. Ça a toujours été ainsi. Ça n'a été qu'un appareil, hein. Ah, Corneille. pareil à Corneille Kassongo, hein. Ah, mais moi, c'est non, il Eh, film moko boye azwaka ye, babenganaki epai na bango, ye arécupéraki. Ah, en tout cas, et qui ne me connaît qu'à son âge, ta fille de fleurs, et ça la bien. Eh, Adil Lumumba, pareil, on a ta fille de fleurs, et qui est vraiment bien. Adil Lumumba. Et pourquoi pas entre nous, association entre nous, groupe Moko, comme pas les, comme pas, comme pas les, comme pas les autres. Les autres, hein. Pourquoi pas toi, Saint Mbombo, la Kilimanjaro de la presse congolaise, GB international, je te salue. Bah, monsieur Souana, bah, moi, t'es mon avocat, bah, banga, et ça vraiment, t'es Adil Lumumba. Tout cela vraiment. Pembe. Pembe, voilà. T'as quand émission, c'est comme on a un sola Pembe. Aurélie Vanga Lobaka, Pembe. Adila Pembe, ta Pembe. Mais, ça, ce qu'on dit, on ça net ndene. Non, et puis Ce que t'as dans du solo, il y a concert, il y a fait rigoler, la petite des nuances. Le Il y a Tata padre, Raphaël. il y a Tata Raphaël, il y a samedi dernier. Et le Kendene, fait rigoler, et puis, aye kobeta concert aki nango babengisa baninga nyonso. Bongo abima so na bato nyonso to ndenge nini ebila Lumumba. Sikoyo, ah, réponse na olinga na pesa yo, peut-être na ko choquer bato mosusu. Ah bon? Ndenge nini? Loba na tosola. Nga mona yoka ngona, na mo ba Nga na na ba, choquer. ebi nga na ba na yoka musique na loyenge, hein. Ah. Na yoko comprendre ce que numéro 1 ezalaka nde Ferré. Oh. Je te dis. Na yoko comprendre que numéro 1 na Congo ya Ferré. Ah. Pe ya na bango liboso ya Ferré. Oh. Comment que ça ya C'est lui liboso Ferré ya abeta musique, ba o nyonso lelo ba oluka ba take Ferré po ba tia Ferré, ba tiaka bango kana nzela na sima ya Ferré. Bango banda otala Ferré na TV. Ba banani wana? Ba mission wana. Neti banani na yeba te? Ba koma na bango na kotanga te. Ah. Hein. Pona ofula Mais bango. koyeba bango nde oyebi bango. Nazoyebi biso ata bolobi na biso ke concert tobeti ya Union Sacrée. Politique et temple na musique. Neti ka Frère Félix Wazekwa nde abetaki ba concert ya Union Sacrée. Boke nango kaka bongo, mais bobetela yango mpe tanga bosali plein. Eloko fele. Ebi kanga na kaka na matete. Naboyi sikoyo bayangi ya matete bakale ngai. Nzela oyo likoyo omemanga wana. En tout cas, vraiment. Parce que ngana na matete, yaya bobo abimaka na ye amonanaka te. Parce que kolinga te, sikoyo nde namonanaka te wana bayaya bamona nga, bamenase ngai. Po makambo na babimisa awa, et ça a vie bien te. Ok. Donc, toza place à place oyo tozali wana ya Ferré. Aye komemaka na nzela wana te. Te, Na ligne wana na komeka te. kotika les à côté pe ça bien. Ntango nabosani lisusu place tozalaki, Te, concert à Ferré Gola, na Tata Raphaël. Nde bolobaki ke Union Sacrée. Ferré Gola abeti concert ya Union Sacrée. Tozala clair, tosolola pembe. Politique etambolaka na musique, musique etambolaka na politique. Bamusicien balobaka ebaka politique ti. Lokuta. Naaloba, ntango bamusicien oyo bayembaka, bapoliticien baa na kati ya nini? C'est ça. Tozalaka clair. Boketshu wa Yambo ti abundisaka bamusicien, boyebi pourquoi? Parce que ye baza musicien ti ayebi ke musique etambolaka na politique, musique etambolaka na politique. Sikoyo batali ke po biso tobenga lokola double stade de martyr. Na ndeni? Na ane moko. Ya ofele na ya stade de martyr. Yo moto koyeba yango, so eza ya ofele kaka, yo moto koyeba. Te, ezalaki ofele. Déjà ke fo oyeba yango, moto apesi yo invitation, invitation wana bakendaka kosala imprimerie nango ya ofele to ya nini, impression nango ezalaki ya ofele. Ah. Tu poses en connaissance, non, ça peut aussi être ofele, hein. Ok. Okotani na stade na pasi, oyebi ozalaki wana? Nga. Tozalaki na yo. Ah. Ti okota, banda compliqué, olakisa nini? Nayebi te, moto oyebi bisa. Wana okosala semblant, wana okosala semblant, po soki ezalaki ya ofele, ya ofele pene, ya ofele nde toolobela. Stade wana enge etonda, bato bayanga donc ti etondaki wana na kati, mais libanda bato bayaka plein. Soki olakisi billet, okoti. Soki olakisi billet, okota te. Soki billet eza te, okota te. Mais sikoyo babiso, sikoyo badila Lumumba, tozalaki na bainvitation. Te, ozaka golo ati. Wana bina ya makila pasoli mpena, omona le padre, okoti awa, omoni maison mère. Ozo comprendre ndenge ezoleka? Très bien. Donc cela veut dire que ezalaki chef de l'État ameki un peu koréfléchir en tant que homme sage oyo azokamba mboka monene boye lokola République démocratique du Congo. Alobi te, ndenge francophonie eleki bien, bajeune congolais bamanifeste comportement moko boye oyo etikala kozala te banda na époque, banda 18 ans. Babosani kutu kuluna déjà, yango tokende ya 19 ans, soki 18 ans, so yango banda mokonzi na biso atikaka biso 18 ans, kuluna, kuluna, kuluna. Mais francophonie eleki, moto azoki te, bayibi mindela bato te, banini te, tomona na bapaya baye bazongi bien. Ozo comprendre? So atali bastade abongisi, congolais azobebisa so eloko te. Nakosala nini mpona remercier bajeune? Eloko nini acréer abi te, tocréer journée moko boye ezalaka juste mpona bajeune na message moko ya kopesa bango. Mais atali sikoyo, mpona sala plein, mpo bajeune bazala bien, bayebele, il faut toluka artiste moko boye baza trop populaire, ayebi kosolola na bajeune, mpo bajeune baya. Artiste de marque. Voilà. Sikoyo griffe ya solo ezalaki sikoyo Ferre. Et puis après azala ne mpe musicien nationaux, hein, wana peut-être. Si lelo topose bino baquestion, boyebisa biso définition internationale na local. Ti sikoyo ata moto apesaka te. Soki azalaki local, mais musique na ye enge esuka kaka na mboka oyo, tellement ekendaka États-Unis, tellement ekendaka Nairobi, tellement ekendaka Uganda, tellement ekataka na Braza, ekomaka déjà international. Sikoyo na excuse na bawangila bakizengi, réponse yango wana. Bawangila wana banani? Nayeba pe te. Mama ateka wangi. Local eza ngai Adida oyo ozomona, oyo Adida epo wana na mbengi local. Nayeba nde so olobi te. Po soki naa na ndako nayembi, esukaka ngai na tata ya biso na mama ya biso. Entre vous. Kaka biso. Mais soki naleki na réseaux sociaux, nayembi, yebaka na baivoirien baoyoka voix na nga na international, parce yaka bongo international ezalaka. En tout cas, vraiment ekendaka nde bongo. Naosolola no pembe. Très bien. Eza bongo ti mpo baindien bayoki nga, baaméricain bayoki nga, bafrançais bayoki nga na nzela ya nini? Komi bango international. Ok, très bien. Babengisi Ferre, tozongi, nga naluki. Babengisi Ferre, mais na concert? Bon, merci. Mpo ezalaki sur invitation, po concert ya Ferre ezalaki na showbase. Ti Ferre ayaki, nga nakutani na directeur ya nani ya Trésor Kandolo. Nga naoloba Kandolo te, Kandolo biso mo toyebi. Nga naoloba nani oyo directeur oyo ya manifestation oyo ezalaki na terrain. Na terrain. Ya tata Raphaël. Nakutani na ye, nayebi chef, omoni ndenge stade déjà etondi boye, artiste no amati te. Ata soki artiste amati, soki abeti première chanson, deuxième, boyebisa ye akita te. Azala kaka wana. Mokonzi ya mboka aloba, ntango asilisa koloba, après artiste abakisi ata nzembo moko, bato bapanzani. Je ne savais pas que bainvité mosusu bazalaki, fallait baintervenir. Ozo comprendre? Très bien. Yango babandi nani? Ferre Gola. Sikoyo basalaki erreur, fallait pas babanda Ferre Gola, mpo sango ya ebandeli, ntango Ferre abandaka, moto atikala na somo na ye lokola Roga Roga te. Oh, ah te, Adina Lumumba, zalo tobeta na mwa pembe. Corneille Kasonga alinga so tosola, surtout na yo, tomeka mpe kosolola pembe. Tala, nayebi so. Oyo Roga oyo atikala na somo ne ya nini? Sikoyo Roga ye moko atubelaki, alobi na regrette, tati Fani atindi nga na erreur. Natiela Ferre Gola libaya wana ya stade. Asimba ye na otouche, toye kozonga na municipal. Talaka, nayebi biso na baprésident de la République bazalaka bagaulois. Est-ce que tu peux imaginer? Non, non, non. Président Sassou, gaulois. Oh. Président na biso ya mboko, gaulois. Ah bon? Oh, nafungo nasola no pembe. Te, tosola. Bayebisi Roga Roga, banda na yo. Roga Roga te, nga na mboka na nga, Ferre pasala nini, abanda. Bapaya nanu privilégié na bapaya. Voilà. Azalaki sûr mpe azalaki na confiance na ye. Moto mayele. Tozonga, tobungi te. Ferre Gola abeti, abeti, abeti. Ntango Ferre Gola abima, stade vide. Ah ah ah. Oh, je te dis, Roga oyo aregretta. Anyonga yango. Azwi 12 na mboka na ye. Nazoyebisa yo, sikoyo ntango toye su na 20 awa, nga na expliquer bango, botika Ferre Gola banda te. Soki boza na bainvité, boza na baartiste oyo bakointervenir awa, botika bango basala nini, babanda. Ferre Gola asala nini, aclôture, mpo azalaki ke soki abeti wana ba 10 heures, akembaka moko showbuzz. Akobeta nini ya VIP ya nini, tu comprends? Ya album oyo ebimaka te wana. Merci, tondimi. Tolobela yango kala mingi te, mpo boza boloba trop. Ekosala nini? Ferre Gola bandi papapapapapa, yembi na ye wana, tia yembi ba mama Denis, mama Denis Nyakero. Siko erreur tosalaki, ayi tobomba nzembo wana. Siko bato lia bakoti na elengi wana po boye Ferre asilisi, bayebisi ye timing ya Ferre Gola esili. Ferre Gola asilisi, akiti, aseni kobima, azobima. Bato Il paraît que ezalaki mpe que Gogan, Héritier Wata mpe efala asala nini? Abeta. Abeta. Moto na tembe. Moto na tembe. Bato tu basala nini? Bagaulois tu babimi, stade etikali vide. Président de la République abengi, ndenge nini naza na nzela na oya poso kuna? Ah, père, koya te, mpo awa Ferre asilisi, ake na bato nyonso. Yango mona président de la République te. Mais eza quand même manquement na président de la République. Bango nde bayebisaki Ferre mabe. Soki Ferre abeti, asali nini, ake na ye. Ferre asilisi, ake mpo falala apema mpona concert ya pokwa. Ntango Ferre Gola abima, bato nyonso babimi. Sikoyo bamisio bayaki wana mpo babeta, babeti te. Bako comprendre sikoyo grandeur ya nani? Ya Ferre Gola. Lelo omoni baFerre Gola wana ya tonéglige ye, aoyebi biso baFerre Gola baa bato asakana te. Ferre Gola, ata bato baa mokie, abeta, otika podium te. Bana so batika. Eza te ke lokola yo oke kobeta place moko boye, omoni ke bato baye moke, ozotuna ndenge nini bato wana suka baoya te, ndenge nini ozwi, osiliki, okiti yo wana na avion, okei na yo nini, Nairobi. Nani? Eza na sens te. Nani? Nata tozali na baproduction na yo. Nani wana? Ah, oyebi moto yango babanda koloba. Nayebi kaka te. Te, nga na Adal Mamba, tosola pembe te, respecte ta déontologie ya mosala moninga ko. Sola pembe te, Corneille Kasonga. Moto awuti kobe oyo akendaki production, akendaki kobeta na Nairobi, akendaki kobeta so na Uganda, banini. O calendrier na ye Eh, na badate concret. Mais oyo ebetaka sikoyo, ebeta nango, mais ekosaleka. Ya kosaleka, Adina Lumumba. Donc pour vous dire que Ferre Gola amuta asasa bajete. Ferre Gola, grand père, aza numéro 1. Selon bagaulois. Po yango oyo baFerre Gola baa bato. Ah, numéro 1 selon bagaulois. Te, selon classement ya national. Biso tondimi na biso national bo toboyi. Toyebi pe te kowanga. Nde toza toza na biso baloko, mais tobetaka nde partout mpe toza ebele. Chance kaka ke bino nde bolandaka mpe kaka baloko yango kaka. Ntango otya bino. Biso ozomonana ke oza na ngambo wana ti. Ngambo nini? Nayebi mpe ta. Oyeba ti olobi ndeni. Po question euti epa na yo. Mais ce que réponse ezaka. Ozocomprendre? Te quand même. Biso tozalaka ebele mpo toyebi yango, toyebele, mais bino bozalaka ebele te, mais bwaka partout. Mais tolakisa bino kaka ke toza kaka. Toza kaka na conseil ofei bokomi bato emonana, tout à fait normal et d'accord, ça pouvait être celle de Lumumba. Tobeta na lisolo oyo ya matanga oyo tokwei na kati ya presse, ndeko na biso, concert na biso au nom de Flore Makinisi. Namonaki ava tokota wana, tosola ta mwa lisolo ya dynastie. Tokóma wana. On peut pas parler de, on peut pas, on peut jamais sans parler de dynastie, tandis que na yamba Gaulois, oyebi yango bien, okeli fa nakendaka nango bongo na motaka ndenge asala mosani Aida Lumumba. Tokende yango bon, pesala bien, tikanga mpenza nazala libre na plateau na nga. Nde toti kokufela ndeko na biso, notre concert Flore Makinisi, qui nous a quitté hier vers 2 heures de matin, quelque chose comme ça. Akufi na ye nde bato nyonso bakufaka, mais liwa na ye tobaka na bacomédien. So bacomédien akufi, esombele yaka musicien akufi mpenza mpenza te mingi bacomédien. Mais na bino mpe na presse, moninga akufi kaka lobi, lelo deya basombele ekomi, bato bazoloba o Emmanuel, plutôt Emmanuel Macron moto abomisi, aza moto abakisi. Les autres disent que Ferre Gola, ndenge andimi kozwa baobsèques na ye en main, c'est sûr que Kunzardo, ndenge abota na ye, moto asali bagrike mpo Ferre Flore Makinisi atika biso aussitôt comme ça. Merci na question kitoko. Merci vraiment na analyse osali. Mais elongo nga nangi naloba nini? Ennemi ya Congolais ezalaka Congolais. Ah bon? Ezalaka baétranger te. Ah bon? Eza baétranger te. Omoni moko po ebonga, biso na biso faut tolingana. Très bien. Deuxième, internet emema biso na mabunga ebele. Neti nini? Esilisa biso mpe bamayele. Temps ya koréfléchir likambo eza réalité ezalaka lisusu te. Ozo comprendre? Flore abota na Kunzardo. Na Kunzardo esalaki ke bakabwanaka, il paraît. Bakabwanaka, aye kolingana na Emani Macron. Oyo ya musicien ya ya Fali. Il paraît que le musicien en question amuta bakisi. Ye moto alekisi Flore. Je m'excuse, toye epai ya Kunzardo, Ferre Gola akende kozwa charge ya matanga. Ya Flore Makinisi. Eza na sens te. Na ndeni? Ferre Gola acontribue, akokozwa charge wana te. Bien sûr que, pardon, acontribuer à la charge wana te. Ce message wana ekomeli biso na média ndenge nini? Qui avait écrit cette message? Bagolo bakizengi. Ah, da bagolo bozala ya bamayele ya bakizengi. Ya bakizengi eza nini? Bazokomaka bikomakoma, aza wangila, atransforme, akomi Gaulois. Acréer eloko moko mpo esalir Ferre Gola. Eza mpe lisusu na bagaulois misusu, eza mpe kaka na bawarrior mosusu, aza warrior, asali message na ndenge ya mabe tant que Gaulois, mais aza warrior, mpo asalir peut-être mpe leader na bango. Makambo wana etambola bongo. Ozo comprendre? Mais tofongola, tosalaka baanalyse. Eza lokola nga lelo oyo, ntango mosusu naolobela Ferre, mais nakutana na Ferre te. Ozo comprendre? Mais nasepelaka musique Ferre abetaka. Kosepela na Ferre eli kolakisa te ka koboya Fally. Ozo comprendre? Très bien. Po en réalité, peut-être ntango mosusu tooloba, mais tozosala ba hypocrisie moko boye mpo baleader na bango bamonaka ke bango nde balobaka bien. Motu moko to aloba na nga te ke aza Gaulois makila to ayokaka nzembo ya Fally te, aza te. Motu moko to ayozanga ke awarrior to ayokaka nzembo ya Ferre te, aza te. Parce que na mboka oyo toaloka na Cristiano na Messi, ya Fally na Ferre, bato wana mibale nde batelemi mpo na kolongola bango ya pasi. Koto soki Fally alali, seke koto Ferre atelema. Koto Ferre soki atelemi, seke Fally akolamuka. Ça veut dire que baza na dio moko. Soki otuni même Fally, azala na problème affaire te. Otuni Ferre, azala na problème afali te. Cela veut dire que baosala nde lokumu na biso Bacongolais. Concurrence loyale. Voilà. Tolingaka te ke so oza Gaulois, oleka okita Fally. Ferre abeta barumba bien, Ferre abeta musique ya bien, mais na vitesse ya makambo, Fally ya likolo, on se le dit ici. Ah, donc comprendre, ok. Nga nasalaka analyse. Ntango nalobaka Gaulois na Gaulois, mais nasalaka nde analyse. Ntango nasalaka analyse, eza teke mpo naleka nafinga nani, Fally. Même bato, même bamanike, bakisi nzolo baza pembe na Fally, soki babimisi bavideo nde bafinga Fally, même Fally apusana pembe na bango te. Otali bato oyo bazepa Ferre, bazala déjà epai ya Fally, soki otali bavideo bafinga Ferre, bakozala pembe na Ferre te. Très bien, ok, tosolola ngo vraimen pembe. Zo comprendre? Ça veut dire que bazoluka nzela ya poto. Ah, yango ekomisa bango bilobaloba, baosala ke okotuna bato nyonso oyo omoni, bato oyo tu olobaka, oyo bato oyo tu bapembe na Ferre, biso toliaka na Ferre, moto aza salarié aza te. Otuni bato baza epa Fally, oyo bazalaka pembeni, moto aza salarié aza te. Mpo so otali salarié aza te, salarié aza te kuna. Bango nyonso bazalaka na pembeni wana, ezalaka lia na motoki no, yeba loba kitoko mpo okutana na bato ya Fally, okutana peut-être na bato ya Ferre. Ozo comprendre déjà que ntango moto afere nga na obwaka ye, moto wana raison atindeli nga 10 $. Donc tokonta ce que Ferre moto afuta, mais Ferre te moto afuta ye, eza nde elobeli na yo. Très bien. Mpo bafutamaka te, bafutamaka te. Baclash ebele. Te, mpo ayebaka ye nde moto alobaka bien, mpo azala pembeni na nga. C'est ça. Mpo soki bafutamaka bien, ka nde balekaka na baetando ike, bakoleka na badésordre te, mpo bazalaka na osali te. Eza te moins kozwa kota wangila, kozwa kota bagolwa, eloko ya te. Po nga so nga mpena Dida Lumumba kaka nde nazalaka nanga l'homme à la taille S, mais avant naleka na TV, fona mitala. Po okutanga mpe teke na olatelo mpe na t-shirt, oke na zando poni oyo ezaki oyo tooteka 3000 te, obimisi mpe na mbongo. Obimisi, monsieur Franklin. Nayebaki ntango tobanda okende, toke kosala mosala, ntango nayebi so nalati jaquette molonge, nasomba polo na biso mpe ezalaki ya nani te, ya tombola te, omona monta oregreta. Na regreta fa okabela, mais ata sikri mosombi polo asa mpe boni mbongo. Yango naoloba na yo, tozala mayele. Ferre Gola akokoka kozwa charge wana te. Ferre Gola akocontribue etant que mama ya mwana ya musicien na ye, po azalaki mpe moko ya bachroniqueuse oyo abandaki mpo kosala mosala ne kitoko. Ozo comprendre? C'est ça. Po ye Ferre azwa charge na ye ndenge nini, étant que la fille en question, Flore, aza na famille ya kota tata, aza na famille kote ya mama? Ata biso oyo bachroniqueur na bachroniqueuse, tokokunda ye te, po aza makila. Po okunda moto, c'est pas une mince affaire. Makila na biso te, amakila te. Maintenant na famille, famille. Mobali kutu abali mwasi, atie na ndako, baboti ne bana, mais mwasi to mwasi akei, mobali akozwa charge nyonso te. Bapesi kaka condition: somba cercueil, somba libulu, le reste tikala biso famille tosala. Bino siko bolobaka batanga ya moto, ebembe ya motu, Ferre Gola kozwa ngo en charge. Encore mpe dynastie ebimaka nango te lelo lobi, toyo okanisa peut-être. Boloba nini ke Ferre Gola azwi charge wana parce que Kunzardo nde moto asacrifie ye? Mpo dynastie mpe eumeli na kobima. Batika lokuta wana. Stade de Martyr tosalaka plein, bolobaka ya moto agigola, moto asalaka plein wana pour vous dire que eza liwa, akufi, Flore akufi. Ezala ata na bamasa nde misusu wana oyo baolelalela wana, bo soki ezalaka ya bachroniqueur, moto basaliki ya Flore akufa. Yango bazo accuser Magali Kongolo ke ye nde. Magali Kongolo nde akweli ndenge libabe. Cela veut dire que Magali Kongolo akweli libabe. Pourquoi? Parce que déjà bazalaki déjà na ba mésentente entre bango mibale, bana oyokana te. Déjà mwa rande ezalaki, oyebi kaka monde yango ya internet ndenge ezalaka, tozobebana, mais bino mibale bwana via malonga mpe te. Onaoyebisa tosola pembe. Ok, te, tosola pembe. Taka émission na komona osola pembe. Bango bachroniqueuse ebele namona bango lokola bafille ya TikTok. Aoclashe non mpa na bango. Voilà, aluka se paraître ke aza nango meloko. Aolakisa biso façade mosusu na internet, mais pas mosusu ye moko mpe aza na mposa olala ya bien te. Voilà, Magali akoyika libabe. Pourquoi? Parce que déjà ntango babebanaki na ye, bato bayebi déjà rando na bango, ekozwa temps te, après 2 jours, 3 jours, asali nini? Akufi. Yebaka ngano ata tobebani sikoyo, soki nga nakei nasali kaka accident, na aloba yo moto osaliki mpo wana asala accident. C'est toujours comme ça. Mais mwana mai akufi, tomoni bavideo bafilme le deux famille baobunda, balobi nini? Ke tata kota tata moto balie mwana wana, kuna mpe kote ya mama moto balie ye. Mais bozwi lisusu mpo boluka bese, bokota bavie na internet, bozwi bolobi ke Magali moto asali ke ye akufa. Est ce que eza na sens? Mais ya beli bolobi ke maladi na ye esali une semaine. Botali maladi oyo yo bolobi ke une semaine, bino bobeti machine na ndenge akoteli l'hôpital, bobandi kokonte une semaine asali na hôpital. Bo maladi ntango ebandaka, bokonta yango te po wana. Mais po kotala début ya maladi, est ce que ya beteli bino début ya maladi ya banda? Est ce que ti akufi, est ce que boyebi eloko akufeli? Ekeka ye moko na cimetière oyo ya bandaki komona ye alobi yango. Mais pourquoi bolinga bolatisa bato bacasquette oyo ezaki ya motu te, ya moto asali likambo wana? Yango naolobaki ya ngai nayaka epano parce que non, natikala omona toleka na internet mpo osala babétise. Parce que bafille ebele oyo baosala babétise na bainternet, ba 18 heures ebetela bango na ndako, kotia makeup. Tokoluka okoma ndundu, tokoluka biloko ya cher. Okoma nini? Ndundu te. Ozwi mekako, ozwi nini, kutu basala yasu mekako te, bakoma kozwa nde zazu, bakoti na kati ya mafuta, longole poso nyonso, akoma pembe. Zazu boye. Atala omalabala te, esosola azwi zazu, atie na kati ya mafuta, bakoma ndundu. Nazoyebi biso makambo. Cela veut dire que tolinga kokota makambo ya famille ya bato te. Oui, biso tokende kofilmer mpo aza moko, tokende kofilmer mpo toyebake aza moko ya baninga na biso, parce que torespecte mpe ye, torespecte mowei. On peut pas dire que tolekaka na batélévision, tolobaka n'importe quoi. Ozo comprendre? Biso tovanda, bapesi komi ya te, aza na nini, po soki okei na morgue ya cinquantenaire, soki moto alali, chaque jour bondo futa 25 $, chaque jour 25, so asali 10 jours, bokomi na bacombien? Plus ou moins ba 200 $. Sikoyo faut bino bopesa yango, bolakisa nini, bolingo na bino. Entre temps, famille ezobongisa ndenge nini bakokunda mwana bango, bakokunda ye wapi. C'est ça. Asali ya na cinquantenaire, bakotia ye na cimetière ni po kobwaka ye na cimetière mo boye eza po inani, boya boluka ye aza te. Donc to respecte bango, ye batika babiloko wana, ezala emani, ezala kunzario, etali biso te. Ce qui est important, c'est Dieu qui a voulu que Flore atika biso. Dieu qui a voulu Flore atika biso. Mais bino, biso mpe kaka bachroniqueur na bachroniqueuse, toa na sango ya mama ekomi biso, toa na matanga, disons, mais kaka biso na biso wana, baimage moko eza approprié te ya mowe neti lobi na morgue. Heureusement, en tout cas merci mingi na bachroniqueur ya sage oyo bozalaki wana, baye na accord, mpo ezalaki nano na morgue wana te. Balongolaki na morgue mabanga vi contenu ya mosala asala. Quand même aza star oyo ayebani, kozala na bacondition wana te. Balongoli ye wana mpo mona ke famille presse namoni mpe ya bolingo na biso. Lobi toyaka mpe na bolingo, bien baclash ezalaka, bandeke alaka, me toyaka na bolingo. Balongoli ndeko na biso wana, baya na ye na cinquantenaire. Tu peux imaginer bacameraman na biso na ba TV TV ya batelefone balingi bafilme corps ya mowei, ndenge baobimisa yango na corbillard, bakotisa yango vraiment na morgue. Est ce que c'est normal? Pour te dire que yango na bakongola motema mabe, ntango yo ozoluka osala mabe epa moninga wana, ozwa nini, corps na ye, olakisa yango na miso ya bato. Eloko esala bango eza nini? Bapatron na bango ya bapoto bapesaka bango ba 50 $ na mosala baosala, balingi balakisa ke mpo bamatisela bango salaire. Eza na sens te. Oyo osala, soki basala yango na ndeko na yo, osepela nango? Aza déjà moto akufi, comment koexpose na misu boye na monde entier, batala ke bacongolais nde balakisaka soki moto akufi? Soki oke na baivoirien, bagabonais, bacamerounais, otikala komona bango te ke basalaka badeba na basalaka ndenge utilisation ya baréseau sociaux na bango eza ndenge moko te na ya biso bacongolais. Biso bacongolais ezalaka ya buzoba, po biso bacongolais babiloko na biso ezalaka ya buzoba. Omona mpena ke congolais azwi biloko mosusu na réseau sociaux, azolekisa yango, oyo eza même pas que na même pas na sens. Très bien. Oyo eza ata na sens te, eza ata na sens te. Naosala émission na rappeler yo, ozo comprendre, eza ata na sens te. Donc il faut to respectaka déontologie ya mosala oyo tozosala nango, éthique mpe déontologie. Biso torespectaka ebele. Po sikoyo ezalaka nini nde tolekaka na bainternet oyo, mosusu atangeli yango te, atikali koleka na IFASIC te. Na pic te. Na pic mpe atikali koleka te. Babiso baduja ti tolekaka boye. Moi, je suis réalisateur, monteur, cameraman, je suis pas chroniqueur, ozo comprendre? Nazaka analyste kaka, naleki kaka, nasali mo analyse nanga, c'est tout. Nakoki te kocompare nga na yo, po yo leki yango na nzela nciki. Très bien. Donc respect faut ezalaka. Po omona bato bayaka kobebisa misala ya bato wana, bango te mutu baleki ntango to na banzela ya banzela banciki wana. Komaka tata mwasi na bango ala na poto, atindi caméra, atindi ordinateur, atindi micro. Kasi ekomi kope, eza bongo te. Mwana tata mwasi na to asalaka eloko te. Mosala internet ezalaka azwa micro, banda koloba biloba, loba, loba, loba wana, okotalama no mpe koyebana na mibala poto nde bayaka wana. Abongisi mwasi ya nini, mbongo na ya baséjour ya hotel, ndenge ya flat ya kokota ya 20 $, 20 $, abongisi na 300 $ oyo akosakanela ya bafille, amemi mwa polo na parfum, aye boye, azwi yo mpe chroniqueuse, amemi yo, akei na yo wana, apesi yo parfum na polo na ba iPhone etekamaka 50 $ oyo batiaka yango wana banini, ayeli bino yango, aye asakani sakani sakani na yo, atiki yo, après akei. Mais nzoka nde azalaka nde mario na poto. Pourquoi monde oyo ekende mabe? Très bien. Kaka biso kaka moto, bana basi, kaka bana basi bachroniqueuse baye kobebisa mondo. Bachroniqueur mpe. Bachroniqueur nde sikoyo mabe nde mpo bakoma bapede. Bacimenterie de eh, bakoma nde sikoyo bapede. Omona nga bande na vandi na kiti na bouge te. Tena nga natuna yo cimenterie. Eh, mpo bango mpena omona kaka bandi kaka pe olobi nini mpo na nini moto na moto. Flamme kapaya. Ozo comprendre? To respecter mowei. Ok. Vraiment, to respecter mowei, eza nzela na biso nyonso. Eza nzela na biso nyonso. To baimage ndeti ya bamabe wana, kozwa famille ya nani baoswana, bobimisa yango na nini? Eza bien. Omonake déjà bofinga na camarade na bino oyo bobandaki kosala na ye. Cela veut dire que aoleka na télévision, mais ye moko atikala kobongisa te na deux famille azalaka na bango. Kote ya tata na kote ya mama, babandaka koyokana te. Mais mwana yango omonake bachroniqueur ebele baoleka, aoloba n'importe quoi, aoloba babêtise, aza kofinga. Cela veut dire que aza na famille te, po kota mama barejeta ye, kote ya tata barejeta ye. Donc wana sikoyo bolinga bolakisa identité na bino. Ozo comprendre? Il faut tozala baintelligent. Tozala baintello. En tout cas, Dida Lumumba na omona mort réalisateur na nsima ya caméra aosala nga sim te. Je ne sais pas si on peut évoluer comment. Mort réalisateur intelligent, ça va. Ok, merci beaucoup, Adida Lumumba. Tokomi na suka ya émission na biso. Nayebi te résumé na yo par rapport nde Aurélie Vanda yambaki yo na Solola Pembe na émission na ngai lelo. Oloba nini na passage na yo na émission na nga? En tout cas, nakumisi Nzambe parce que abateli biso mpe apesi biso souffle. Merci na ndenge ya ndenge azwi na émission na Osola Pembe, toujours na Congo Binaire Télévision. Oyo tosengaka kaka comme les autres. Bosabonner toujours na Congo Binaire Télévision, ekosala biso bien. Message ya suka oyo to mpe nangi naloba na bino, Dynastie D, deuxième volume yango wana ezobima. Enfin. Date nini? Donc si déjà 3 jours déjà bozozwa yango. Tozela yango ya ba un mois ya 3 jours oyo ezala biso te, tokobanda ofanda tozelaka to ndeni ya Dida Lumumba. Onga nazela yango pendant 3 mois o bapirate nanu bakale. Eza lokola visa. Ah. Eh, omoni soki ozela visa, ezala na baprocédure ebele. Ah. Eh, soki oza na chance na okozwa yango mpe avant. Oza comprendre? Ezalaka bongo. Donc tozalaki na problème ya visa, mais tant tozwi visa, tosala Nayebisa. Tolance na kati ya Dynastie de wana, volume 2 eza partitionné lisusu na 3. Comment expliquer? Volume 2, na kati ya volume 2 eza na volume 1, eza na volume 2, eza lisusu na volume 3. Ka na volume 2 wana. Ka na volume 2 wana. Ok, tosola. Volume 1 teyebima barumba bien, bokosepela bino mo boyebi Ferre Gola asepelisaka bino toujours. Ye nde aremplace bacarlito ya bapepe kale, ya bamadilo système, ya bavie na biso, bapapa na biso, bakoko na biso, bafranco. Donc ye nde moto na descendant mpo musique rumba evandi epa na ye. Donc eza mwa mpasi mpo Ferre Gola a makasi ya actuel alobi azwa voix na yo, akozwa voix na yo, mais yo soki oza na difficulté ya kointerpréter Ferre, mais Ferre ana facilité ya kointerpréter yo. Donc différence ezali. Mai na mafuta. Po Ferre a standard, abinaka kitoko, ayembaka kitoko, abetaka live kitoko, abetaka nyonso kitoko. Mais sikoyo kolinga te ozalaka kaka limité na eloko moko na makinu kaka te. Il faut oyembaka mpe, zongisela biso voix oyo ezalaki, oyo ozalaka wana. Wana na wana. Te, naoloba na mission wana, azongela biso voix kaka azalaka. Mission azalaka na kombo. Merci, j'espère que balandi nyonso ya Congo Winner Télévision, nde kaka tolobaka, émission eza ya nga te, eza ya Aurélie Sola Pembe. Yango tolobaki kaka ke tosomba Dynastie mpo bientôt tozwa déjà disque d'or. Eza bien. Bino mpe bosombi nde bolobaka ye basomba. Biso tozwa mpena bien certifié mpo tokata kaka bahistoire, masolo yango mpo tolobela yango mpe trop. Banda makambo ya Gautier se yango mpe esili, donc tolali mpe mbala moko. Donc tolamuka, lamuka, lamuka, esala biso bien. Là je salue, balobi mama Pepe de Paris, bagros coucou na yo, bagros bisous à toi. Pourquoi pas Ninel Okemba, pourquoi pas Fabrice Kabunji, Fabrice Kabunji, pourquoi pas nabwaka na nga ata yo mpo tozalaka na biso mpe susu te. Naloba autrement dit, nakoloba ntango mosusu okokanisa te, to bambanda, to bambanda te. Hervé Luzolo. Hervé Luzolo, Luzolo ya ba Hervé apenda, grand frère propre. Hervé. Hervé Luzolo, Luzolo ya ba Hervé. Donc merci na yo mpe lisusu. Nani lisusu nabosani te? Soki nabosani te, bavrai vrai vrai ya nga na bayafofofo na nga, nga na nga kobwaka te, mpo soki nabwaki so na bandi kobenga oyo ekomaka baproblème. Baproblème nini ekomaka? O te mama alali, o te papa alali, yango na ngai soki obengaka. Te mingi mpe encore mpe WhatsApp eza répondre te. Corneille, j'espère que bientôt nga moko naozwa masolo na bino, mais tosolola yo mpe solution mona bato pembe esala bien ndeti Aurélie bango basolisaka na ye, l'autre ela pembe. Donc merci na bino, Nzambe abomba bino, tokutana na bino. Merci beaucoup Adida Lumumba, l'homme à la taille S. Ndenge ondimaki invitation Aurélie Vangu, le plaisir est pour moi. Merci, partagez. Ok, merci beaucoup. Voilà les abonnés de Congo Winner TV, merci. Vous comprenez déjà que nous sommes arrivés à la fin de notre très belle émission. Solola Pembe, une émission présentée par la vôtre, Aurélie Vangu, la maman des garçons capables. Autrement dit, la Mbingazor de la presse congolaise. Abonné la Mbingazor de la presse congolaise. Ah! Paul Matou, Paul Matouzei, je te salue vraiment. Abi Abenga Aurélie Vangu, la Mbingazor de la presse congolaise. Paul Matouzei, je te salue. Pourquoi pas toi, maman, Maman Amélie, et plutôt, Maman Betty Mbemba, je te salue. Maman Betty Mbemba na kati ya Canada, ma maman chérie. Ah, Maman Betty Mbemba. Yangwana Clarisse Vangu de London, et surtout ma tante chérie, je te salue. Sans oublier encore, à toi, Maître Hervé Kadebo, Esprit Libre, Ototombe, l'avocat de Barabas, Aloba Aurélie Van Batumbola yo. Soki batumboli yo, Maître Hervé Kadebo, kolata toge, je te salue. Pourquoi pas toi, encore, ah, bon, l'équipe est belle. On est Kassongo, je te salue d'ici là. Portez-vous très très bien. Bye bye. À la prochaine. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.